Salut bandeko na nga partout kote nyonso bozwami. Lelo na ye lisusu na recette ya sika koma ya kosala ngolo na biso ya mwamba. Donc ngolo na biso ya mwamba nde bozomona nazopresente yango. Donc premièrement nakobanda nano kopresente bino ba ingrédients na nga nyonso comme d'habitude. Na ngolo na biso tokozala na besoin ya tomate. Nalingi natia ba tomate mibale me nakotia kaka moko parce que moko wana namoni yango mpe ezalaki ya monene. Et donc awa toza na tomate, toza na aubergine solo ya ba chinois, ezalaka pe bien mais ezalaka bololo te. Toza na poiron vert na poiron ya jaune. Toza na matungulu mibale. Awa toza na ail na ginger na biso. Et puis toza na pilipili. Toza na poivre noir. Tokozala na besoin mafuta. Tokozala na besoin pe ya paprika. Et tokozala pe na besoin ya cube na biso. Donc céleri pe pourquoi pas nabaki eza le reste ya céleri oyo ezalaki na congélateur et on a ningi nasalela yango lelo. Donc na recette na nga nde bomona wana njongo na nga na kotia ba biloko na nga nyonso mbala moko. Donc na kotia ba condiment na nga nyonso mbala moko. Après nakoki kotika yango etoka wana bozomona nde nazotia ba condiment on a répétaki wana eza ail na tangawizi et puis nakomélange yango nyonso mbala moko tellement eza mbisi ya mai. Nga na préféraka soki nazolamba yango boye natia ba condiment na nga etoka ebela parce que mbisi ya mai ekomela te na moto surtout soki osopeli yango mai. Donc comme ça nakotika bino kaka bolanda par la suite nde nakobanda ko expliquer. Donc ba condiment na nga nakoki tiongo na moto comme ça nakozongela bino à tout à l'heure. Donc awa na ye kosala mbisi na nga yango oyo ngolo na nga oyo nasomba yango bakata deja mitu, ezalaka na mitu te, ezalaka pe na salite te. Donc il faut kaka kosokola yango parce que on ne sait jamais. Kosokola yango ezalaka na salite, ba salite ya kati te plutôt. Ezalaka balongola yango deja ba mitu mpona makambo nyonso. Donc ngolo na nga naza na déchasser. Comme ça wana bandi kosokola ngolo na ngai. Ngolo ezalaka bien na kolia soki olambi yango malamu et soki osokoli yango mpe malamu bino moko boyebi ezalaka mbisi moko ezalaka vraiment zei. Donc il faut olamba yango bien na motema ya kokita po ebonga. Donc awa bomoni ngolo na nga nazobanda kosokola. Bomoni na ngolo oyo tellement eza mikie nga mpenza nakoka mikuwa te na kolongola ba partie wana nyonso basende wana banjube wana nalinga yango te na ngolo namona yango ezalaka ederangera trop tellement nabangaka kolia mikuwa. Donc et après nakoya kokata songe ya mikila na biso moni wana eza na musuni te ezala na moka mokuwa na mokuwa nga nabangaka mikuwa mbisi ya mai. Donc ye nakolongola yango nyonso nde bozomona nazo nettoyer na ngolo na nga. Et nakofongola toujours na kati nde nayebisaki bino bangolo oyo ezalaka déjà nettoyer. Nakofongola toujours na kati parce que des fois basokola yango mpe bien te ezalaka toujours na babiloko moko ya bololo wana etikalaka mais oyo eza sava. Mais mpona azala sur bomoni nde nafongoli yango mpona ozala sur salite eza te.
Donc ana sisi konettoye ngolo na nga nde bomoni eloko na yo osala na osopela yango vinaigre. Na osopela yango vinaigre mpo nazalaka rassure ke ngolo na nga elongwe solo zei. Ntango na osopela yango vinaigre boye nakoya kokata yango banjoloko, donc nakokata yango na mbeli nakoya kosopa mungwa na mai ya moto. Donc nde bomoni après avoir kosopela yango vinaigre yango nazorensa yango lisusu. Donc awa yango oyo nde nasili kokatakata yango enaye kotia mungwa na mungwa na ngai nakoya kobakisa mai ya moto nde nayebisa bino mpo mungwa ekota mpo ngolo na ngai ezala malili te. Donc nakovandisa yango moins pendant 10 minutes à suivre. Donc ngolo na ngai yango wana nde bomoni navandisi yango au moins pendant 5 minutes déjà enakotika anake cheke balégume na biso. Awa naye kotala balégume na nga bomoni pourquoi natiaki balégume ekota déjà na moto ebela parce que eza mbisi ya mai nayebaki déjà na kovandisa yango na mai ya moto. Mbisi ya mai déjà so ovandisi na mai ya moto ekumelaka lisusu mpenza mingi te. Nakotia mafuta nde bomona mafuta yango nakotia kaka litanga mokie kaka. Donc soki yo olingaka mafuta eza pe na problème te, tia na quantité oyo olingaka. Awa nde bomoni naza koya kotia vegeta na nga. Bakondima na nga ezobela nango vegeta na nga yango wana natie bakondima na nga ezobela pendant ke ngolo na nga pe evandi na mai ya mungwa, mai ya moto natie mungwa na kati. Wana poivre noir, nalinga pe poivre noir mingi wana nakoya kotia paprika. Donc nakoya kobalola bakondima na nga yango wana ezobela. Ngai alinga bakondima na nga ezala ya kokata boye namona yango epesaka goût mosusu na biloko. Yo soki olinga ya konika eza na problème te, nika lolenge oyo olingaka. Donc awa nafiniki nazongi nake konettoye mbisi na nga. Mbisi na nga yango oyo nde bomoni na nettoyaki yango bien. Wana baposo wana eza salite te, eza baposo ya mbisi tellement ezalaka fragile yango wana ezolongwa ezobima ndeti salite, eza salite te. Donc nazosimba yango boye mpona ozalaka assure. Donc eza bien nettoyé mais eza salite te, eza poso ya mbisi. Donc awa tokokende kotia mbisi na biso na nzungu. Donc awa balégume na biso ezokoba na kobela nakoya kotia ngolo na nga. Epuis nde bomoni lutu yango naosalela lutu ya plastique, naosalela lutu ya libaya te, naosalela lutu ya plastique po epanza ngolo te, epanza mosuni na biso te na nzungu.
ngolo na nga yango natie na nzungu nde bomoni na change lutu mais eza toujours lutu ya plastique eza ya libende na ya plastique donc yeah. Bomoni asko na faire mélanger babiloko nyonso po eyokana nde nakataki ngolo na nga nde nabaki natiaki yango banjoloko bongo po flavor nango ekota ntina kati eloko na yo osala na mpe na citron oui naposana kopresente bino citron mbisa mai ebonga toujours citron ezala pembeni donc nafe na citron moko na kati donc yango natie citron na nga donc nazokontinue toujours kobalola mbisi na nga bomoni mbisi na nga malgré ozotoka yango ezopanzana te il faut toujours kobalola yango mpe na ekenge awa nakoya korajouter céleri nakotia yango bongo céleri yango ezalaki congélé na bi pourquoi pas na utilize yango kaka nabakisi mpe mwa mungwa donc awa na yesu kocheke mbisi na biso ezobela nango nde bozomona ezobela nango sans problème na balola yango kaka na ekenge bamosusu mpe balingaka kobalola te balingaka koningisa nzongo de temps en temps recette oyo bomeka yango bozala dessus te donc nalia déjà liboke ya nguba nasepela nango nabaki pourquoi pas nasala yango mpe kaka ezala neti liboka nzongo pourquoi pas eza vraiment bien sûr bomeki yango bozala dessus te donc awa sikoyo ekomi na etape ya kotia nguba naye na nguba na nga bobusana te kosabone na chaîne na ngai ekosala nga bien awa tokotia nguba na biso nguba na otia mingi te bomoni pourkui natia mafuta kaka mokie parce que nayebeke na otia yango mwamba ebimisaka mpe mafuta heureusement mwamba oyo naosalela ezala mpenza na mafuta mingi te donc yeah. mwamba na nga bomoni kaka ntita mwamba natie kaka yango wana inakoya kodimine moto mpo mwamba na nga etoka bien donc awa bomoni après avoir kotia mwamba nabalolaki nabaloli nazotieka yango donc naye susu kotieka yango pour la dernière fois biloko na biso nde bozomona ebeli bomoni ke mafuta emati et en plus sauce na nga mpe ekomi kilo donc bomoni malgré to natie mwamba na nga mbisi na nga epanzani te eza toujours bien sauce na nga mpe ezobima bien donc bomeka recette oyo bozala dessus te nga nalinga mingi kosalela bacondiment ya kokatakata olie ya konika namona yango bacondiment ya konika na barecette mosusu ndeti ya bambisi goût ezalaka différent yango nalinga mpenza condiment na nga ezala ya kokata kaka na maboko donc nde bomoni wana sauce oyo bomeka yango so olia ngolo ngomba te meka yango bokozala jamais desi bino moko boyebi biloko ya nguba erataka te donc eza bien recette okoki olia yango na nini eloko nyonso olingi okoki olia yango na lipa okoki olia yango na kwanga okoki olia yango na makemba donc ngai yanga nakolia yango na kwanga na makemba mpe donc bomoni pla na ngai yango oyo bomoni naza na mwa likemba na nga moko na kwanga na nga donc bomeka yango bokozala desi te merci bobosana te koaime kosabone donc tokutani à la prochaine merci